na studio pour masolo ebele nzamba pambola yo po linga ma kolanda biso beto linga ko mingi na pasteur Honorine na émission de notre quotidien ndeko mo alobena nga papa lita boka ne sengo soko sala émission na bi mama boso sala nzambe yo be kanda okoza ba problème to sala nzambe pe to sala bino amen parce que to lingi bino mingi mo to linga ka eloko te zanga pour bozala wana na ba poko na batongo na nyonso bo kolanda biso po to ko partager na kati émission de notre quotidien na lingi na lobano eloko moko yo peso ka temps ko partager ezo kuté le côté la biso ka musala te soto bino tikela biso musala te parce que biso nyonso tout aux abana nzambe chacun de nous a un rôle à jouer devant l'Éternel les mo suppose mona été mais yazo mona yo ke ba muto abomba nyo aleki na maele yo mona ba buzo bato sala ka ya monaka ba bien peto sala ka ya monaka amen sans plus tarder tika na ya mamupa ya na biso to mesana ko zala na ye pasteur Honorine Izao, la femme d'une seule épouse. Amen. Et kasi oloba bon yo c'est kasi. Eza bongo hein. Bon échanger temps, échanger pétain. Etika la bongo. Okene bongo to ezaka bongo. Tinati. Parce que ça kanda. Beaucoup là. Yé mon ma comme le bic et royaume de Dieu les a forcé. Et bon si on nous a forcé bon quoi il y a ça quand on a forcé te. Donc il faut kanga mai. Il faut kanga mai donc ndenge zana zana place clé boa. Na ina tu no question mo ya mboto banda. Moi si il faut ça la nini pauvre matikala ka kozaka na mobali wana moko soka linga ka ye. Zana confiance en Nzambe. Wow. Yo zana na alliance na Nzambe. Beaucoup là au moins ti mobali nga zaboyo. Akuta na combien de basi par jour. Na ba consultation mardi, mercredi, vendredi, jeudi na Liège, m'kola ba consultation. La plupart majorité na biso ba église arabasi. Ce que yo le biso so yo za mutazuwa to landa kaye otuna kaye nanya yaki lelo bosola ki nini yo kufiti. Yo kufi atikala bali mwasi mususu. Donc nga moninga nanga na sa confiance na zango ezara. Pesa baninga no conseil bimisa biloko. Confiance ngo ezali pe pona yete. Ce n'est pas qu'il a la confiance na pour ça mutu Bible le bi eli kana mutu te un jour au camp confiance na zana na nzambe na confiance na nzambe ke nzambe mbali na ngisika azali yende mutu batela kai soki ata nga ke na lisumu boy ogani leta musu na voix audible mais soki apesi confiance na yemo comme ça au trahir ngai donc c'est anormal beaucoup la zana confiance na nzambe tika libala na maboko ya nzambe ozo sa ba sacrifice pona mo libala na yo ozo sala be par na yo ndenge Bible sengi moi si oza na respect oza ba devoir na ozo sala pe ozo tika na mabonde dike nzamba sunga bino et okene bien na tu no mo deux questions ya motoko tano na mo ba question mbali ezali parce que le lot yoko vanda amen le lot yoko vanda to sala tarsi to la kabino mois septembre to kolobela motema obotaka mwana mobota motema na ete omena la kaki ope na kokisi to koti mois septembre na bana minoto sala ngona rentrée scolaire to zapena mama awana rentrée scolaire yango tozo linga kolobela makambo ebele oyo kovandisa pendant 3 mois oyo avant bana bazwa congé amen parce que o tu répondre des questions moko lobi moi c'est pas faut ça ba devoir na yo mobile peut faire ça ba devoir na yo devoir ni ya liboso moi ça ko sala pona elakisa penda boye poatia na miso ya mokili vraiment oyo azoboma mbali no to tanga Bible tokekasi et comment biso na Éphésiens to tanga Éphésiens Éphésiens chapitre 5 si je me trompe pas la parole de Dieu bien aimé la Bible na remplacer ezali poto za vraiment na pasteur et puis aza maman azopesa biso kaka ba bilo babengani ba tic tac toza te o eza TikTok te TikTok eza buzo babulaka o te na lobi ba tactique ba tactique Zeto sola no pe TikTok ango lelo. To sola lelo. Na komi TikTok na lingi susu pe mutata ngata komona na TikTok te. Tangira biso na lima komyo. Toza na Éphésiens chapitre 5 to bandi na verset 22. Po moni Bible pesaka mutu na mutu devoir na ye ba pesi ya mwasi ba pesi ya mobali ba pesi ya bana ba pesi ya ba serviteur na église donc ce qui mutu na mutu azolanda règlement de ba pesi normalement to kozara na problème te bokulaka normalement ce que au sali par na yo koloba te ko ya sala te yo sala ya yo ye pe sala ya ye ce que problème ko marake nga na zo sala ya nga muninga zo sala ko wande baby mais ce qui mutu na mutu zo par na ye promesate Éphésiens chapitre 5 verset 22. Femme,
soyez soumises à vos maris comme au Seigneur. Au moins, biso na temna no beaucoup là. Biso tozara soumis na Seigneur. Atata msusu ma desino ne belité mais tellement ibi qui veiller à prier ozuma que suna kete lwa ke nzamba kolandanga okangi resho tiki ma desino yo lembisa lobi mais okimi mbangu. Pourquoi? Parce que vous êtes soumis na Seigneur. Balobi bongo na mobile. C'est facile mais ça ce qu'on dit il faut okomesana malé mbitsi okomesana. Il faut la soubi donc na mobile na yo donc ozaka na ye ozo yo kamela alingi nini alo bongo nde. Et ça qui faiblesse c'est ça qui yumate. Beaucoup la raison force ko sakanate. O mona mobile ko mo yemba yemba ba nzembo ndenga batanga ko na seko seko. Oh, ozo ba kilana na bon. To sabi so mbele mission so ba kilanga. Nego azo ba kilanga yo toni. To sabi so mbele mission. Yo faut tanga ka bokulaka. Mission alelo na mo na yeke ne bien te. Bien na rester connecté. Tika la connecté pour ma maison minene. Yo journaliste déjà ceux qui ont un problème no bala ko bongisa. Yo banda yo journaliste. Eza pe outra na biso de beaucoup. Tout à fait. Babi to la soumis le roi to na Seigneur. Car les maris et les chefs de la femme beaucoup là ceux qui moi c'est mo qui la comprendre que mobali na inda zara mokonzi esili mobali na ebité to nzamba tsa to orgueil to fier ezna fier muso azawana azna elote mbongo te me limba benga ekaka oh mokonzi esili na mokonzi wana donc pona ye au comme si na niveau na epa ko sala o nyoso yo lingi donc yo il faut comprendre que ye aza mokonzi azala piaker azala chômeur azala mbonge belé azala mokonzi oyo mto PCT nzambe nda pesi bokonzi wana alléluia ye moko pe aminzima ngo te ka zona ko te nzamba lubi na ye abi car le mari est le chef de la femme comme Christ est le chef de l'église qui est son corps et dont il est le sauveur beaucoup la to kendra na église kuna namta zara chef ikoli kamoko kama po église comment église nangai voilà c'est mon église c'était ezara église ya Christ yende chef ya église o wana mususu nde ange ya église bokulanga entre ange na nzambe na zara mokonzi nzambe de biso comme ça le roi ndeki c'est mon église so ni non au moni diable ti ba précipité à cause de Kambouane à cause ya koboya ke ya na deuxième niveau ya za ange et que nzamba entre le diable et le diable n'est qu'un ange atika cause la nzamba na lingina kanga ote mena tuno question ka poto leka po ndeko yango meza mama comme c'était to benye mgonso ponango pourquoi dans la parole ya basal na nzambe na minoko na bango dans leur bouche ça sort toujours l'église là j'ai bâti ça dans mon église, dans nos églises. Pourquoi pas l'église de Dieu? Nous tous, nous sommes des serviteurs, mais Dieu m'a mis comme une ange, c'est là. Et c'est difficile, seulement c'est les gens. Comme selon le but de la longueur, Nzambe a na Jérémie, le prophète. Aïbisi Jérémie abi kende na ndako kita na veni na kate na se kende na ndako potier. Ota maramne ezakuna. Alinga enseigner. Akomi kuna bi otali potier osani. Potier yon asimbi poto asimbi argile asimbi abaliki asali po asali yango ebongi ta panzango pa azui mususu abandeli abaloli mabele amule kule tengami abetsa ko kisambe azui mususu ti et comme na oya lingaki asepeli après ce quoi c'est a télémission a kauki tant que kauki akungo sango ko ba décor a sango ba décor a dessiner a moniki o décor no pe simbite no bandela ngo sima a tchongo panzi ti o amona ki décor e bongi donc bande ko sa mabele ti e kauka ti a ba décor o amoni ke simbi yango exposé nzamba ebisi abi boyi abi soki forgeron azo sala boye potier bon nga nzambe na osana binoni ngande muna fasonaka yo oyo funga lo ngo me makati ngamulai do batutu to mona ka pamba wana mona lo ba muto kitoko te muto vilain muto benzane nzambe mwe masala ka munye bi moni ke ya koki me pona nzambe na koki te wow tamsu nzamba sa panzi ya bandela ye mena koki te oh mama bimisa biloko beaucoup la to mona basala nzambe musuzu mona ke moi a prophétie tout ça tamsu nzamba sa bamba abandela yo yango mona que même prophétie yango bandela yango to yeba ko bandara na yango et bandara il y a une femme ici jamais il y a un enfant ici jamais il y a un homme il y a une femme donc tu yo bandela yo yeba te bazo bandela yo ba bandela yo non ba sisi ko former yo te kolo sunga
bokulaka nzambe nde asalaka nyonso na nzela na biso moni nzambe azalo kola potier wana yende muta fasna yo ko lo bateke yo ngam na sada bino est-ce que argile mabele ndenga azana ya lobi ke yo ngala lingi yo salanga vert to yo salanga nzungu non azana choix te nzambe nde a décider yo nde ozabe mabele yo oyo yo lelo yo komi nzungu pe lobi na ko changer na comme ça mulangi c'est comme ça avec Dieu do yo ko lo bateke ngala sala ki non. Tu as fait, c'est Dieu qui a fait au travers de toi Nzamba Sali. C'est vrai, Nzamba a besoin d'effort, il y a volonté, il y a tout ça. Tout mais au juste au la Bible, le but, ce n'est pas par notre intelligence, ce n'est pas par notre expérience, ce n'est pas par notre force, c'est le Saint-Esprit de Dieu qui touche beaucoup la carte. Bisso Zaraba, ange, tant que Bible, il y a un canal, voilà. Tant que Apocalypse a expliqué, écrit à l'ange de l'église à Éphèse, écrit à l'ange de l'église à Divine Alliance. Donc, bango parce que ba ange o nzamba tindi na mission, tozara ba ange na lelo tozara ba ange musuna se, o nzamba tindi na mission pour établir ko ça musana nzambe. Mais ange atikali inférieur à nzambe, atikali jamais kozala nzambe. Parce qu'on a une merci to kangango, bien aimé to kangi close yo. Amen. To kangi close yo. Pour na tuninga to sunga na bande ya ki via question na tunaki mama amen et puis mama tanga yanoli nde na yibaki eloko moko wana pour na kotalisa attitude ni mwasa ko kozala nango oyebi soki to tanga bino basimi ba musule musubo ko kondanenga parce que bino nde mutu koza ba meilleur pasteur na benga bino ba meilleur pasteur pour bino mutu zo encadrer ndako bino mutu boyebi makambu nyonso biso to yaka ko zo ba rapport. On comprend. Amen. Donc tu quand papa pambola yo na olinga na osepelation mama mokazana amachaka ta mutema moko mukie machaka mutema to monaka amachaka mukie to tomboli mama le biba ki se bele ba ki se bele parce que honorine et là moi ils ont circulé sur internet et tout ça ne pas cité mais m'a répété il y a pas si andeli comme sous to le belango après tant on répondre non na oyo et là on y est commis ba maman majorité na zomo n'onge pas ba sœur ba maman okomuna na TikTok to na réel okomuna mwana mwasi nyonso tu akobanda na kolakisa nzoto na ye ata liboso te mais omuna kaka na image ya bandi olakisa biso mokongo ala bandi oningisa masoko soko mpe nzoto bolimbisa ngai mpo naza na kombo na kobenga yango te nazoyeba te sikoyo bana biso mpe bazokota na TikTok bana na bino mpe mosusu balia ba age ya mikolo biso nini to na bana mikolo bi soki amoni mama bongo atala ye to atala te okulaka eza eloko moko spirituellement o biso tozoboya komona so oza mwana nzambe ozina lecture prophétique ya mokinde ezokende o comprendre que wana eza molimo impudicité ba sirène des eaux bango nde bakomi kokonza biso na TikTok yo poser question mpona nini kaka loketo mpona nini parti mosusu te comment mama bokulaka nde tozomona ba PD awa ba PD ba homosexuel ba lesbienne tout ça partout na bango ba selaka mingi ezali ezaka loketo te bokulaka loketo ezali ke donc ezala lokola ye mutu amiti na place à marchandise parce que soko to mutu azopona marchandise tant yo za marchandise amiti lokola ye aza marchandise ko il faut ateka nde to mona so okena libongo yo soko za congolais neti biso bonaki na libongo akingabwa apona kende na kosuma mbisi okomona liboso ezalaki net na libongo na trawana okomona okomati na libongo kuna reta na nzela ya poilu kuna ba commissionnaire bazokanga biso l'air yozo kote na mutuka petit moka ye mama ngai memanga na memamie sika muta bien pourquoi azo vendre a simbi mo échantillon habita omoni bango ba ta mboto na ngai ta yanga mboto ta yanga nzombo ta mafuta o cirage habite cirage te abuki alakisi mutu azali prêt à kobuka ya kolakisa nzoto na ye po a vendre donc na mukuse to zwaka ke ba osa bondumba pe bondumba eza bondumba normal eza bondumba ya impudicité ya impureté ya salité parce que c'est un esprit qui habite en cette personne là on voit ta mutalinga ita msoa yemba normal donc ceux kaka ayebi ke na okina TikTok mbala moko changer comme loketo et comme loketo parce que mon limo TikTok yango wana bon on a découragé muta ça à TikTok mais je non mais maman ya mutu na tuni est tant que tu es servant de Dieu na tuni papa oui na mona ina musala papa moko boye alati roba mwasi na timna mopanda zo talaka ye alati roba mwasi yeba ningisa si quand on y a ce ningisa bon pour moi si na ya lula ye to pa PD mususu bazwa client ah
au talaboye babi so po tali longa moi moi so ngaza moi na été aza to leki na ye to moi na to nièce po moi na ko za bongo te aza mukie mingi ba différence te ba 40 aza mukie mingi donc hier ko sala alati robe moi na ye po ko sala publicité azo vendre marchandise ba pede ba ya lingo koti na yo ofele. Merci pasteur na kosunga biso ndeko yoki soki bamoni yo bongo donc yebozo sala bondumba po nazo banga ngotina basi ya mabala omuna ma forme neti mo sala libala. Beaucoup la quelle motivation une femme mariée beaucoup la il faut te comprendre ma. N'habite so pas zo luka libala na ici biso au moins comme ça na biso Honorine il fait chaud pourquoi toi tu portes pas des shirts yo na l'action mo plus kolonanga po yo sana ngoni. Onde ko na biso moko aloba ba Jacques Biongo producteur munene ya musique abi leta na lata kilote bongo ebi combien de ba voiture ko sala accident ne ba to ko pe moi mo ba mtalo ba bongo ko la mona yo mon grand le bi kamba so ba ministre ba ndoki ba luka ba PD wana l'air amoni po na yo amoni ke non azui asika omoni beaucoup la ngena ko lata kilote ni nzoto nanga il faut na respecter il faut na ngamo mkolo nzoto na ko respecter nzoto nanga. Siko en plus que les célibataires, les femmes mariées, et les autres n'ont pas Bible le dit mon corps appartient à mon mari. Alléluia. Beaucoup là les autres tali sans doute n'anga ça veut dire que nous sommes ça mon bali n'anga donc na ezala là équivoque n'est pas moni volume n'a pas moni volume mon bali n'anga. Donc il faut comprendre et en plus de cela Bible ici biso que tozala ka temple à Saint-Esprit. Saint-Esprit c'est qu'avant est-ce que bato na bazana molimo so nzambe ba obinaka bongo ba sala bon po ebike tik na on net na ningana na kiti TikTok les impudicité sirène avant de bon beaucoup là Saint-Esprit avant na kati na Saint-Esprit c'est l'esprit qui a créé toutes choses dans le monde. Alléluia. Bible dit au commencement il y avait rien forme mais qui te vide c'est l'esprit Saint-Esprit azara qui on a maille azo mouver donc il y a azara qui puissance azara loba ponga na sala tant nzamba lobi ya sali donc cet esprit ndenga zali wana ya zela ka yoloba po ya sala siko yoloba na nini po ya sala yoloba cet esprit na nito sa kindumba pe ya yoki asali kindumba na yo andimite beaucoup là il faut yeba que tant ozana TikTok oza sala TikTok na Saint Esprit na kat na yo de temps yo zo sambu sanzo to sambu sara yote o sambu si Saint Esprit obi sambu si yo moko o sambu si mobile na yo po sambu si famille no bandeko no so mibali tout ça bazo sambu kana nzema makambo yo zo sala. Merci pasteur na banda ndeko landi TikTok conseil ba pesio na musana nzambe ko koloba makambo ebele ko sala pe ba verset biblique ya li ba ntembo pe ntambo ko cha Real Madrid kasi Facebook pe azamo na Real on bien à Real Madrid bon na ebi ke tika na mutu za makambo ebele kolo sunga pasteur bango to ba ndemo donc tokatano na likambo ezo sala mwa makelele tole au pasteur nga mobwe matu salema loba ntaba abi esa la taba et likambo moko ya papa moko na kati ya Belgique abotisi mwana na ye moko propre to abotisa mwana na ye propre mwana esu ya mwasi abotisi ye bon naloba tchetche bango bazemi bazemi kasi zemi suka si bezarani beaucoup la le balika mo clair oza mungala ko balika moteke loko zo bomba na kato azui pe mama ka na période ana mama pe zemi to boy ko critiquer ekolo to nini ko sama comme loka to ba Congo to ba zombo lo bande mungala tata ziana lo batata na ziana ngina lo bande ba komela kinga ya papa moko ana kati ya Belgique aza kombo na ye bandi na G Azana mboka o na Belgique. To yeza généralité ya refaire bat bazemi. Donc aza somo. Atie mwana na imoko zemi. Atie mwana ya mwasi na ezemi. Atie pe mwasi zemi. Beaucoup là, au moins makambo wana eza makambo ngana sikonde tozo ba makambo wana. Mais il faut to yebelo au moins eza makambo ibandi lelo te. Eza makambo esala makabanda kala. Na ba mbok na biso na ba Congo na ba zi partout na monde entier mais le problème c'est que bandi ko demander sikoyo makambo wana e umeli pona nini parce que bato ko dénoncer bazo zala te beaucoup la kaisa makambo c'est ali wana po omoni état exemple na le bizali na pesa examen tingai naza mwasa musala na nzai mobile naza musala nzai monene soki mobile na ngaza ba comportement ko lingara ba fine église ko tcha ba zemi ko sala ba nini boye tam su pas lingara pe na famille na ngai. Mais étant que moi si naye na lokumu na pesa kaye na respect pe na musala nzamba zo sala ba bébé spirituel bazali bato ba keme le bazali na rolinga tata musu na exposé pour milimo batebele rekufa na rolinga tata musu na finika
na bomba na lobate mais erreur monumentale nde yango yango ça là que makambo nge continuer ba continuer à que non beaucoup il faut tout dénoncer ça nga na yebisi mobali ngabi ozala mosala nzambe ndenge nini mukolo kosala buzoba nga na kokota na lisumu wana yo te Bible lobby ce qui liso les animaux mabe tobola kota paradis sans liso donc yo ce le roi ce qu'on a liso nga na ko tobola yo nga na kota paradis sans yo beaucoup là nga na ko dénoncer il faut tout dénoncer. Comment est-ce normal moi na oyo boti fruit de tes entrailles donc tant comme le niveau na to comprendre que ça c'est normal parce que Lévitique est pas sur condition Lévitique est pas condition que okoro bima na mobilité okoro babi même moi na yo okoro bima na été même belle fille na yo mais ba pesi pas quoi donc yo comme en dehors à bloc on a dans ça veut dire que okoro na dérèglement et comme diabolique c'est normalité lande la vie à moto wana malam beaucoup la likambo tam stolo ba mo comme sous linga doit te comprendre linga ko plus tard ngape linga lango za mama neve tokolo baka ngata mokomo su plus tard tokolo bango un jour beaucoup la lande la vie à tata wana c'est pas un homme c'est un esprit qui habite un homme ndeko na bakisi eloko moko bato ebele nde tomona bango wana baza normal te na utaka koloba na bino eloko moko na baki na bino bato tuto bande kokanga bandoki na Congo o toyebaki tina balupango na bango baya poto amena mona bokomisa bango bapire bizarre omona pe mwana nganga akoma pe pasteur azoteya Jesus asala délivrance nini Kirdam na loba epa nani na boyi ki bonganga na boyi ki bondoki yeboka mais ye azoyoka suba kirdam na bino ye pe susa zoluka délivrer bino bazo sakisa no so bondoki muto aza avec bokulaka azokumba bino okumwapi Jacob alobilika moko alali azokimaka ndeko ne bazaki ne yoma alali a remarqué na pongi amoni ndoto moko bizarre amoni alali na mabele azomona mapata et comme le rôle mokili moko atali bien amoni escalier donc escalier ango et wuti na seketi et côté ma patte bazo kitaka bazo mataka o makamninga zo mona film bo amoni batu batambola na mokili o batu o ye bazo reconnaître que o papa na tel o avanda na quoi na quartier amoni bazo mataka na escalier bazo kitaka ezaki te ke ba koni o ya yebite ezaki te ke ba ange baza mapapu non mama bimisa biloko ezaki batu normal mikolo na bino ka bimisa biloko ati amoni batu ba ange wana bazo mata bazo kita mais ezaki ba ange ba vendre na biso beaucoup la to tambola na mokilo to tambola na ba ange to tambola na ba ndoki to tambola na ba démon to tambola na esprit to tambola bondela ka vo bima biso moko déjà tozaka ba esprit zama fungolo miso molimo nous sommes des esprits qui habitent un corps nde tozali ko yo bokulaka sur ton âme yes o ezali nzoto balatisi yo po représenter yo mais en réalité ezali yo te beaucoup là mutu aza aveugle alali pongi ndeni azomona ke nakendaki esika po azoexplika amona na miso nini na miso na ye esprit parce que vraie personne na ye c'est ça beaucoup là mutu mosusu omona avandra na bino oyebi te kazaka ange na nga amoni makambo na miso te azaka na asi omona mutu mosusu azaka na voisin bomonaka ye mingi te ezaka moko mosusu omoni bonjour bonne journée après ce bonne journée à Sonelo. Abi, mais toi tu as laissé ta voiture ici, mais moi je n'ai pas communiqué. Le bololami tout cas, ah ouais. Yo bika, oh non, on a mon abi communiquer zalaki. Yo qui pété. Na poko ya mutu ke longo. Mais mutu a eko a uti wapi. Communiquer zalaki wapi. Hôtel boîte aux lettres communiquer à l'État zalaki te pour l'État comme raso ko kata courant, to kata mai a comme rappel ba travaux. Mais il y a des à ça prévenir que bon il fallait que bimaba mais sont bon mais comme yo za lito ya ko yeba te que mutu oyo c'est un ange esprit d'écoute beaucoup la rato ça na comportement bata bongo to yeba ka auti wapi azanani ye azanani ye azameshi sedek ye azanani généalogie na nini papa abota nani obi tozwa lisolo moko na église beaucoup la ramona na fungola makasi ezali te ndenge loba mwa ko bimisa bloko za te ezina ndeko moko mwasi origine na bango koko na bango mama ya mama na ye aza sirène des eaux ye moko aloba ngo mama katana
toko tanona masona msopo ngongezo kende bande kule msopo lingolala na itande bakobi tande bande bakoma papa leta tika mama loba balobi pesa bakobi papa leta tika mama loba soki eloko asika to mutuka sika chasser we kanvu 2 jours après il fait panzana mama na bonga bino bano boyoka katena sina ibisa biso na ibisa bino ke bokoko na ngai mama na ngai loba bino bokosomba eloko asika te ato sombi ndako kosomba mabelete na Congo somba mabelo tongi te yo somba ndako basi ba tonga yo koti na ndako na ba modification yo somba voiture nde ya deuxième main de wana ata na concessionnaire mais ya sika ti busuka suka no kokufa ndeko na mwasa kufa abina lobanga bi mama nanga mama na oye nani ayi mama nanga ingape na mama nanga lobanga ke ya utaka na mai ya bibi na mai akuta na papa nanga nde famille na bango ebanda na bango mama na bango babota bango 3 filles ye na bandeko ni mibala basi oyoki bato kutana na bango yo surtout bino ba mibali ko lula surtout bato pe bango ateka ba tatu tala ba nina ateka ba biloko yeko bendaka mabena njoto babenda mais nazoko yo yebaka nde to ka yango ka biloko na to moni na oyebisa yo bokula nazo suka na tatu ye na bandeko na basi mibale baza 3 mama leki na mama leki na mibale bana bango nyonso bazaka na elembo bazana elembo na loboko na bango eza lokola tatouage mais bango nyonso bazana même signe o ezo représenter bango et signe wana mama bonga bi signe o eza signe ezaka na mama mama na bongo azana signe wana donc ti auti na mai ba ti batambola na nzela moloki soka talié abiki o abiso o abibiso kolia mai abibiso même ba au côté na mai kolia tali aolia ote parce que on a été quand va pambola yo to kelo na makamoto benga gibino amen toto vandisi bino na bandako Olanda biso vous êtes bien branchés sur la radio TV la radio La Vérité qui libère ogoyoka solo ko kangula wana tango na nima na radio na ngaba jeu te na yaka mabe makasi ya wana lelo to zana na pasteur parce que honorine to tele manano mo muketo banda masona biso to benga ko lelo to ko si sango te pona to soki masima ya ngonga po to sito lependa bande ko bangonge bele avant notre bela thème na biso nalingi tolobela vraiment temo to bandi to pesi lelo to bandi lelo o to zolobela nani apesaka bana parce que tozana posa ya ko yeba définition wana pour la Bible nous dit beta bakofungula senga bakopesa siko nani apesaka bana mopesa bana pendeza nani mopesa bana po bato mosuka komoko se glorifier nga mama mabota nga madeso agoma le bana tokeni ya comme si bana madeso alors que ye mama mabota mama madeso agoma ye bana oka surtout so finga bambanda na yeso pe bana na éviter na tunika question na bateli kimia so moni ese aza muninga penina o azaka mbanda an okay so moni mutafinga bambanda bo benga penina okay suka oyoki kombo bapesi yo moni nde azoba mama madesu wa moni azoba ye mama madesu suka madesu nyonso robote bele ba otika pe olobela bango te ba olobela ka mwana ana Samuel amen oyo za ba révélation bien pas mtsana nzambe tiankola monao bokulaka bana bawutaka na nzambe alleluya mutu apesaka bana ezali nzambe mekeba nzambe akopesa mwana diable pe akoyiba mwana manipuler apesi na mutu a transférer na mutu mosusu nzambe mwana nyonso ayaka nzambe mutu apesaka mais toza ba jeu ba transfert ya ba achat na ba vente wana mokonzi nango père de mensonge mais na logique na biso étant qu'enfant de Dieu okoro sang beaucoup la to compter nombre de fois papa na maman to sanganaka nombre de fois vous a combien so yiko to bota ba mititite to bota 1 million des enfants nombre de fois depuis to yebana netinga na mobile na 25 ans 25 ans depuis to yebana to vanda ko moko to libala nombre de fois to sangani moyen ko kontango ezate mais ce qui na nombre de fois to bota bana tam 1 million. Maman la gloire oyoki la gloire de Dieu oyoki biloko ezo bima 1 million wana pona nini bana babimaka te na nombre de fois to sala kawana et na moment précis na temps précis et puis wana bibelobi donc jamba calculaka bien biso bana nzambe
Bible et ici biso que l'air to la la kanzamba ra opambola biso. Amen. Donc si tu as même une intimité na biso na cela attention sur aux femmes mariées ou hommes mariés au lali na kanda au lingo se mobile na yote parce que tu libaya ke batam ce jour on qui jour on nzamba tinda ki ange na bana l'air ayebo yo porte ciseaux yo libaya wokuno tems libende a ange pe amonike ngonge koki allez a mati escalier azongi na bana ba ke pema ba pema ka mona pema mona pema bien la maman moi mitema maman so ça bilo posa na sigiote ozo na bilo maman bimisake mona kota loyenge papa mso kota loyenge baba mso ona kwit mona moka kota loyenge te tata wana nzoka nde poza makasa betaka depli ya diamba moi ça y est baraté moi c'est soka sing mobile ngala lembi amuli yo mko revese abi mama na remarqué ye so poser ma solo bon yo nga kana o sukola mais o so sukola ki pour mes amis on peut senga tam so sukola ka l'air on peut senga tam so après abi te nga linga na za propre mon père mutali nga za propre abi nga linga na za propre o sa binga pe kutna sukola nga tabi te yo atoza sa tinga linga na za propre nzo andelo kuta so akoti na douche kuna kangi toilette abeti pli là azo penda pli pour afongela ma ya douche so la chwa la azo quelle perte azo l'extra mai so atie mai betcha le beau ça ne mutela ça sukola muto bien moi ça ka ba technique l'air a kobima na chambre moi ça habite tete o comme de rendre et comme le roi dozeleki et comme ko kilabi problème nini abi mama ndo moni mwana o abetra ba na classe mwana o ayana na milinga to moni kolosunga soko tayi mwana ngo azara miso kana timta salangwa do kol zimele futi mwana wana azara suki na 3e primaire ayaka na classe okota boy awata ba master boy nasimta zolala soka ye atouché na naleki yo déranger yo bine na ela donc c'est à côté na pula yo bine na ela ndenge nini donc ao mesurer ao mekai a tout tie boy amoni ye era tout le monde résistance aye atumbolio il faut tumba abi mwana o ezaka toujours rapport na école nzoka nde ma papa na ye azaka muta milinga ndo moni milinga mama mwana nzamba sunga ngabo sunga nga mwa milinga o ebima na muto mwana bo mwana so atikali boy a suka prisonnier ozomona origine donc yango pona biso bana nzambe non qu'il même plus loin l'air biso bana nzambe to sengra ki to zo mabota eza malam to senga una prière alléluia beaucoup la si nzambe bi Seigneur toza na besoin to kotsa mudanga ta libota bien mais tia amen munene comment peut même mo munene pesa biso comment même mo munene c'est très fort biso mwana o akoya na libota na biso azala mwana oyo on va parler de lui ako marquer génération alléluia intelligent mwana na côté on so pesa nzambe déjà ba critère ya mutu nini azoyela pesa déjà nzamba critère beaucoup la kanza natang le verset la Bible tanga biso ko mama toza to Genèse to telema na oyo le musumo mobimba eza makasi pour prouver mutu ke mwana utaka na nzambe Genèse chapitre 25 eza histoire Isaac na mwasi na Rebecca verset 21 mais na nito ba 19 voici la postérité d'Isaac fils d'Abraham. Abraham engendra Isaac. Isaac était âgé de 40 ans. Quand il prit pour femme Rebecca, il fait 40 ans. Il y a 40 ans beaucoup là. Il y a un frère Moko. Oh, ngana zana nous. Ah, ngana moni kutu muta 50 ans Mikola ucho ibisanga na ibaneka kozana 50 ans boni yope makamne wala bino. Ya ya mona zana nous. Ngana zana nous. Il était âgé de 40 ans. Tant a eu Rebecca pour femme, fille, Azaki fille à Bethuel, la raméait. Au moins, moi, c'est Isaac. Il est donc bon origine à Jésus, c'est que Jésus a eu. Comme on a eu un mingité, comme on a eu un mingité. Est-ce que nous avons été en verse yé aza out na ramé bibi so kozabo to comme minorité to tika muke pour ba mélange on to comment on sa makasi to ba na bisu na bisu pour to tika bokoko wana OK pour na bisu ko panzana abi to tika la minorité to ba minute mwasi na baza ramé même ba nanga marqué bazokola ana lingi ba ba flamata lingi ba to ba na mboka pour to soki te to zo panzana ya za bokoko wana babi azaki araméen il y a Pada, il y a Aram, ici que Jésus penda Zalaki. Serre, il y a Laban, là-bas araméen. Isaac implora l'Éternel pour sa femme.
car sa femme était stérile. Et l'Éternel exauça. Alléluia. Rebecca devint enceinte. Entre parenthèses, mon stérilité sur les couple. Namona bino ba papa bozara trop pressé na vie. Kasi na zope telo masolo ngo yango na utolo. Yo papa lo ba ngomba mba mpoisa noki. Ya ba maman dozo telemaka to tema na ba papa. Ba papa siko bobo kisa ba mama bwana. Bongo te na mbamba mote. Il faut bo umela na mama me kaka esenga nzambe. Na bongo te. Bokula ka papa il faut azamto mabondeli. Isaac moi sinde mtaza stérile. Toi qui que moi ça qui veille des prières, toi qui que moi c'est le karma bondeli, moi c'est que c'est ma faute pour le non, mouta zo ça ba sacrifice ba prière, mo bali ndem tazo prier pour na moi snai. Amen. Alors bité que ba bino bota te na Congo. Na ozwa. Ok no lokota na oya Tchad mikolo kuna, na oya Jamaïque. Teba o. Nangela mai. Nzela mai baba meta baza kuna boko. Donc yé à côté ma bondeli babi a implore. Tant babi implorer l'Éternel, ça veut dire que ça va prière, ba supplication, ba lamentation. Azo tia libumunase, azo supplier nzambe, fungula libuma mwasi nanga. Na ebité to ezaki bokoko na bango, to ezaki bondokto ni me fu abondela alobité ke wazo mwasi muzo. Pona mona na ba couple, ceux qui likambo na papa. Oh, nazolo deuxième bord. Moi ça obligé rozela. Ceux qui papa ça stérile. Moi ça c'est la canne. Moi si au moni za plan nzambe, moi si pe au moni ka ko se sacrifier, azamo sa mabota metam sa botité, tant que mobile pas boya que nous avons insémination, mais avant ni bon mobile na respect na soumission. Mais sauf que ça mobile bon yo zara mère a parlé mais moni zara na mona zoka petit moko pa mieux zolo bato na on a zoki petit wana mère azu e komi alala rakuna 5 jours et pas n'aura 2 jours a échangé beaucoup là bana bautaka na nzambe po tozo na sujet na biso pasa biloko esili nanu te tozongisa na biloko oyo te nga papa na seliki na nga te nga kunde na kamwe ke papa akobondela mpo na basi na maote nga na bondela mpo na mwasi na nga yo ndeko miyate yo ndeko motinga mapote yo ndeko babula ya pasta c'est ça matingama. Mais pourquoi beaucoup de femmes vous avez seulement peur de matongi? Bobanga matongi bwani. Mais pourquoi kuna matongi na tamona matongi na mona nga ba ujana moja. Ba déménager beaucoup là ka ba déménager parce que comme matongi yo. O mona biyo za mo bal mo mona bango zate. Bino basi boyebi. Baza ebele ba déménager ujana ba koma awa. Baza quand on est dans le mobile, on a 6 mains dans le boko. On a un mouton, il a pression qui tombe. Il faut des grands à 4 na bino. Parce que qui c'est séparation. Nganga et Sabi, yo oloba mingite, olinga et kinera. Yo katana ndela bon. Yo wana ba sac pas à toucher ba sac. On dit ba on a un mouton à tout type na. Pardon hein. Excusez. Kolo sunga pasa zora la na tempo to kata to ndeko to kata po tele kimula imingi TV za l'air to continuer simanino parce que na lingi na iloko fungoli poto luka to kota émission mukise noki na lingi na tunuka iloko mo pona et pesa biso accès yango mututo wa ko zonga na masona biso semaine prochaine pona ni nzambe ma pesa ka biso bana biti ya la kanini beaucoup là au commencement. Nzambe, il a créé l'homme, il a créé la femme, il les a bénis. Alléluia. Allobi, soyez féconds, remplissez la terre. Donc, toya na mouvement, mon début soya na CA, toya na mission à remplir la terre. Wow. Ndébut soya na Belgique, bo ndo zomona ba zambe zanan, bo ba bilanga to tiki bilanga po to zan besoin kolia. Ba zamba ni il faut juste comme ba logement, ba immeuble. Aya ngona zomona ba mindele pene ba comprendre mona neti biso na ville na biso to yaka wemel sika. Et alaka ba vide mais ba ndako siko tonda partout to ngama to remplir mokili parce que l'école c'est remplissant. Alléluia. Baza ebele ba saint ba ange ba bitan. Oh Yesu na mona yo. Donc kuna eza ja mokili beaucoup la sunu ba font le muso ke na lula mokili za kuna mokili.
Les réseaux qui livre des vies. Donc au moins la place au place mon tribunal, au moins ba juge. Et bon mutu sera couffé à sekui, a bien zangi place mon tribunal, na moni ba magistrat, ba ça ba uti wa. Est-ce que pas bazar na lola? Amen. Ba tribunal bazali, armée zali, ba policier bazali, les to ben rabituma ba banan bayaka. Armée céleste. Ba mbila bazali, intervention divine. Eh. Kamikaze ozara na Daniel. Daniel osa la prière ba kanga ange ko ba biyo. Et puis azape j'ai dit. Akanga pe wana ko yaza na kamikaze so bobo mie mais rone aza formé na ndenga kamikaze bakanga ye. Il a fallu que mu conduise ba mu soit hier libéré. Alléluia. Donc aza ba fort. Qu'on a qu'il s'est ton des affaires. La Bible dit au commencement Dieu créa le ciel. Donc le ciel c'est cela que sili l'air comme une assez terre qui informe et vide de abandi ce que l'air a sali mokili a sali bat makamu surtout a sali moto ayibo. Non quoi surtout na sala batu na lembi na pema yo na pesi possibilité na tio semence sala batu na tie moi c'est bino sala production passer honorine tosukana tosukana lelo ndio tosuki wana soki na yebi yo biloko mama kobimisa na mwa oyo maréchal c'est ce quoi lobi wapi ye loba na émission ebandeli poza na studio te soki biloko mama azobimisa pawa moko ezobouge awa. Amen. Présence à Saint-Esprit evandi mpenza kozwa nde tooseka wana te nayebi te so ozoyoka ngo na son nini kolingo tala ngo na miso ya bomoto te zango ma na miso ya molimo kolingo tala mpe na miso ya mayele te komona ye mwasi te mona ye moto na nzambe erreur monumentale ngam na fréquentaka ye mingi na studio awa il y a quelque chose mataka penja eza ba biloko ba mayela bo moto te ba révélation ba mayela ba bo moto wana le mesana kolanda te nazo critiquer te mais nazo yebisa yo na lingi tikala connecter na biso moto na nzamba ko bondela lelo conclusion ezaka ko bondela tant to ça l'émission na pesa kabana boyebi pourquoi te ba témoignage ko zala naza ya simba mana ondima amen akobondela pona yo tokomi na butu mukope kolanda émission soki ozala na moi zwango ka neti journée aniza ya yo akobondela nzamba salongolu osekami mingi ezala to botaka te problème te oza pe na bana ozomona clair te ane bandi viongolo année scolaire ebandi mwana ba grimace nango ozoyeba te soko bokoye 6 années eza ndenge na bengaka moto na nzambe awa apôtre Isaou mpona koya kolobela biso mpona année 2022 na bande bato mingi bakomi deja kose saisir tokozongisa yesu na fin d'année d'ici 3 mois eyalaki makambo makasi nga nasimbaki ya mingi le mosusu moto nabengaka bango awa le mosusu nga na bénéficiaka ya mingi yango moi nalembaka te akobondela mpona biso nyonso na butu oyo na moi oyo tomona loboko na nzambe ozali na posa ya mwana ozali na posa likambo songolo pakala nzambe aleka na kosala nga nalingi otémoine même année te même année prochaine okomelanga to bapapa le toyini nalandaki émission na bino moboye na pambwamaka amen passe malo bezongi epana amen biso tobondelaka nzambe eloko tososisi émission esika ozali ozala mama ozala papa ozala mobali ozala mwasi tomba loboko no à droite simba libumu na yo koloba te ke mama nde mutu fo azwa zemi te po avant mama azwa zemi fo semence yutu na papa soki semence eza te zemi mpe kozala te donc na papa na mama toza na intérêt ke tobondela nzambe yo osimbi libumu na yo papa osimbi libumu na yo mama tozali kobela mota molimo santo esika ozali invoque le fait de Dieu le fait de Dieu vivant nazali ko invoquer na libumu na nga mpona kokonsome mpona kotumba kozikisa semence nyonso graine nyonso ya stérilité oyo ekoti na libumu na nga graine wana banda conception na ngai esika batiaka papa na mama bakutanaka nayebi te na circonstance nini conception na nga ti na naissance na nga kokobotama na nga ti na age na komi yango sikoyo graine nyonso ya stérilité oyo ekoti na kati na nga moto na nzambe etumbango au nom de Jésus commence à prier. Seigneur Jésus, nous invoquons le feu de Dieu, le feu de vos rangs pour aller visiter Saint-Esprit de Dieu, tozo benga lokola scanner. Ya ko scanner libumu na biso banda conception. Tolingi toloba lokola roi David, je suis né dans l'iniquité, ma mère m'a conçu dans le péché.
Seigneur, conception na biso tam sous na lisumu to yebaka te. Conception na biso sika papa na mama bakuta na tam sous na flamingo to zalaka te. Mais selon conception, ce qui graine moko ya mabe ya stérilité kotaki. Tinga na botama, moto na nzambe escaner graine wana et localiser ngo pe tumbango na nguya molimo santo au nom de Jésus. Toye na naissance ko banda naissance nanga. Tina na ngonga o nazali na vandi liboso ya écran. Na âge na comme nango sikoyo. Mot na nzambe localisé escaner graine nyonso ya stérilité o ekotaka na kati nanga o ezali ko empêcher nga na so mabota o ezali ko empêcher nga na simba mwana o ezali ko empêcher bien-aimé stérilité ko za ndenge bele tam susu ya finance na ezali stérile tam susu musala ozora musala te tam susu mabota ezate quelle que soit forme de stérilité mot na nzambe scanner et localiser pe tumbango au nom de Jésus que le feu de Dieu consume. Et je vais prier pour toi, Seigneur Dieu le Père Tout-Puissant. Genèse chapitre 25, le verset 21. Que Isaac implora l'Éternel pour sa femme, Rebecca. Et l'Éternel a exaucé sa prière. Il a donné pas seulement un enfant, mais il a donné des jumeaux, il a donné des enfants. Seigneur Dieu Tout-Puissant, ceux qui ont eu prière, il y a Isaac, oh azalaki na Saint-Esprit, oh makila a Jésus sopana quitté, mais azalaki ko vivre na ngolu selon la loi. Seigneur, prière n'est pas exaucée. Boni biso, nanguya na nzela ya grâce, nanguya molimo santo, na se makila na Yesu, na sacrifice œuvre de la croix. Tozwa ebele akoleka ngote. Yo zali nzambe opesa biso kaka ba jimote, mais okoko pesa biso ba triplé, okoko pesa biso ba quadruplé, okoko comme ça biso ba mama bota. Chaque année mwana, chaque année bana ebele. Seigneur, tobeli nguya na molimo santo. Tobeli nguya molimo santo. La Bible dit au commencement, molimo nezaye comme mouvement des eaux. Molimo na yo ekota en action. Nalibu mwa mama moko, nalibu mwa papa moko. Et si kama bote kangamaki, e banda ko fungola. Ceux qui portent moko ezayaki fermé à clé. Kadena ane bukama, bana base la libérer. Ceux qui peuvent banango bayaka, et que munguna kangra, bango na prison quelconque maléfique, prison satanique, bananga nyoso le ba botama, bazali ko kenanzela ba fausse couche, tonanzela ba avortement, tonanzela ya ba mort subite. Et si kanyoso bana bazali ba prison satanique, bazala libérer, nanguya le boka molimo sang. Seigneur, fais ça pour la gloire de ton nom, pas pour quelqu'un, mais pour le nom de Jésus, car tu as dit, c'est au nom de Jésus que nous serons exaucés à nos prières. Seigneur, c'est au nom de Jésus que nous demandons. Et nous disons merci, nous te promettons de témoigner pour toi. Nous te promettons de rendre gloire à ton nom pour les choses que tu vas faire dans notre vie. Au nom du Seigneur, quelqu'un dit avec moi, merci Seigneur Jésus, gloire et louange à toi Seigneur Jésus. Amen, amen, amen. Bien-aimé, tu comme dans ce émission Nabiso. Tout le monde la semaine prochaine, tous les jours, vendredi, même heure, même présentateur, même animateur, peut-être même invité. Que le Seigneur vous garde entre-temps sur Jésus. Je dis à quelqu'un au revoir, à très bientôt et ciao, ciao.